ndeko odo avant na peso maloba yo lobo zala kite na rafraîchir yo un peu pour to loba était chaque fois ba code ya ba minerais ezaka réviser chaque année. Pourquoi? Parce que na kala caoutchouc et ndenge za ko pesa metant ba synthétique ba polymère ba produit synthétique o utaka na pétrole ko sala maya ko mo ete ba caoutchouc comme non ko kende ngelo ba ete na ta wana soki ba profiter ki na ba caoutchouc te biso ba noir etali biso ba prix pe ezaka modifiable ndenge wana kala chaque année produit moko eza ko ya sika produit akala mususu usage comme non ko kende. Alors biso bana Congo to ko suka vraiment selon yo ndeko donc ba minere na biso pe sili na nga ka pito tika na biso pe ko enjoy life te ndeko odo lobini. Ok, merci, bonsoir l'impresario, bonsoir à Bandego tout bazana Katia conférence. Vraiment vous êtes béni, vous avez beau temps. Tout fait son nom à maman Lourazaï Moko. Et maman d'abord, maman Misé, Bambota trop. Naoki pasteur Ndosh à Pandine Poké. Maintenant on va boire l'impresario. Bobi Nazaki pour la Mabino, on va boire. Baminere zabilo comme vous en appelez ça en gros, je pense que ici là raté. Vous savez ici là, mais ici là. Mais le problème là, on va dans poker les alliés à comprendre. Et nous connaissons ça là qui surtout c'est de à la de côté dans ma beaucoup. De trop bagui de lui, de continuer à le. Moi je pense que premièrement il y a spiritualité. Pour selon là, il y a makambo ya beaucoup côté, il y a makambo ya côté bouillé shooter makambo ya côté vérité. Parce que spiritualité je na ami ya mutu. Nakati ya âme wana nzamba pesi l'esprit ya mutu. Nakati ya âme wana nzamba pesi conscience. Conscience c'est le musu. Spiritualité ça là eloko yo ondimi tout comme beaucoup ondima na yango te opesi ni kono côté musu. Eloko yo za ko ndima partie ya âme na ekomi comme vie. Mais conscience ya congolais nde ezali na base ya makamutu. Omoni déformation même ya mwana oyo boti. Et où tu as déjà à partir et où tu as déjà parti il y a azali kozwa pangaza muki soki batikeli buzoba ya kolekisa buzoba na pa bakamari baovanda na c'est ça le problème soki batikeli basentiment moko ya buzoba omona kaka buzoba wana nde mite obima donc toyeba montant nini pringi tokotekela pardon pringi tokotekela baminere mopa soki conscience ezaki ata botyenga place wana noteka wana moins cher. Mais ce qui conscience est amour ou la patrie ezali na koyeba ke soki na sali loko moko ezo mieux moko na chema buleni moko patrie nanga et soki nga na kufikan ke mutu na obi kana ni ko na ngai na se awa na kotika nini na bani oyo ba otika na ba famille mususu kuna mboka na ngai okoma edi kamba conscience dikamba lele ya kuli kamba okena ba mabokoko te o ata bokoko soto bokoko si bata bokoko na kongo bazate bata bokoko yo bazaki na ba place wana ti lelo bazate tozuni na maboko na bata bokoko même na libération kongo bata bokoko bazate do yaka bato ba ndimela Yesu nde bato ane ba panda bango non bata bokoko ba ali ndimela biso eloti wana ali faux débat selon là il y a faux débat parce que total la non réalité ce que monsieur de Betama na radio toyebaka pourquoi monsieur Betami est tout ça la nuit. Surtout comme que nous avons remède tout zone la distraction kolobaki il fallait tout semble d'esprit il fallait ça déjà passé. Il faut faire quoi? Qu'est-ce qu'il faut faire? Vous comprenez? La vraie question est ngwana poto que les liboso to ko la polémique bokoko ou spiritualité bona donc ça dit que muto na spiritualité ndenge yo moko lobaka wana bakisindi basindi baye ayi liboso mundele ale mundele aja pesi bakisindi ba osadi bazo ibisiti gozo teka wana avec inconscience non yana pour na ngai wana eza débat non source na nga koloba boye otalisa biloko yo lobi bato ebele bayebaki yango même na tamba beje bakata bato baba ko sukuma boko pona kauchu na meko kata wana tina est-ce que congolais na tango wana mitunaki mais pourquoi bakata mwa boko pona kauchu ne sala nini pourquoi kaka ko sisi mutu makambutu pona eloko tel donc je comprendre pourquoi bakati maboko et pona nini ils ont même une réflexion de comprendre et analyser que c'est que eloko eza na importance. Le petit besoin que ba numéro ezobima na Congo pour que ça les titres nango. Aujourd'hui pourquoi kaka Congo? Pourquoi ba kitaka na Congo? Mais comme dans la tête, zo ba mutaza kuna, yango na se wana nyonso ba kolika l'intérêt na bango.
les lobbies et vous allez pour na biso pour na bango pour na batunyos donc ngai na kobima na quelque chose de na bolina traîner sur spiritualité parce que vous fout en ngate na lingina yeba et loko ni to sala lobby auto meka ko sala chose de réseau de sala na passé c'est un peu ça j'ai la zone sur le merci. Mais code de minéralogie, si on va revoir sur base la réalité du jour, les produits ONC à la quota comme Kobima, quelle est ta contribution? De quoi tu as un balance à Kayango, tu vas au cours de la vie à Kamu. Tu Kayango ou pas? Mais tu n'es pas un déconnexion, papa. Oui. Je vais répondre à ce 30 secondes. Au moins, avant de réparer l'eau, il faut en savoir, il faut en avoir connaissance. Le son la connaissance on a été au petit jamais qu'on réparer et nous pour aujourd'hui va pas valeur na moto aujourd'hui va te indexing il faut ni ça makawana na sens wana donc il faut toujours la stima to étudier to comprendre to zo bagage to zo connaissance de après on a mis to ça la pas pour l'avant merci merci mais apparemment aux ongeli ka yandosh Alex Kalolo ndekona na pesi maloba. Merci beaucoup ndeko na maloba na pesi mbote na bandeko nyonso na kati ya conférence nalandi ba argument nyonso ndenge epesami eza kitoko mingi ndenge nini il faut peuple congolais a profiter na baminere na biso wana bandeko nyonso basouligne yango toza na posa toza na besoin vraiment ya mindele presque en permanence nalingi nabakisa pe mindele pe baza na besoin na biso en permanence puisque biloko biso toza na yango bango baza na posa na yango maintenant comment il faut faire pour faire profiter directement na Congo et puis la population ce qui n'a remonté dans l'histoire Léopold II alobaki production nyonso ya Congo livre ezali eza mpona kodévelopper Belgique et non pas mpona kodévelopper Congo mais un peu après il y a eu quand même quelques industries oyo bafongolaki na Congo notamment Jetamine na niveau oyo ekomaki wana ebandaki kosala mosala moko ke na processus ya exploitation ntina la processus ya exploitation ya minere mosusu une partie ebandaki kosalema na Congo jusqu'à ce que Jetamine oyo kokufa etikali bongo maintenant c'est le brut qui sort du Congo et toyika ndenge wana bacongolais bazo-intervenir na eloko moko te towana baentreprise ebele na caoutchouc ezoyika na je crois na Équateur caoutchouc eza ebele nayebi te soki na bacongo alors tozalaki na société Goodyear ebanda kosala bakune kuna na Kimbabwa na période wana motutu ayebi ndenge nini bakune ezalaki moins cher na kati ya Congo alors politique sikoyo toza nango eza ya kozala na institution forte d'institution forte wana il faut convaincre la multinationale il faut s'imposer pour dire que il faut qu'on d'entreprise industrialiser Congo donc on ne peut pas prendre les matières premières brutes et tendeka bongo tokoki jamais koyeba makambo mindele bazosala tant que bakofongola l'entreprise epa na biso te wana c'est démontré Chine politique ya Chine ezalaki nini bozala besoin ya boko boya kofongola nano alors bamindele bakanda kokende les occidentaux bazokende kofongola kuna bazokende kofongola kuna les chinois ont commencé ya koyibaka mayele bon biso pe toza na bacompétence bacongolais ebele formés de l'intérieur comme de l'extérieur mito eza ya kofungwama mais lokola baza na possibilité ya kosexprimer te yango toza kaka na baniveau oyo ndenge toza boye liste ya baentreprise oyo tokoki kotanga na Congo eza ebele babiloko mosusu ebandaki kosalema dans la précipitation yango wana etikalaka bongo par exemple sidérurgie ya maluku eza eloko moko ekoki kosalela biso makambo ebele mais mobutu lokola bandaki kosala makambo na lengenge yango na mindele bainfluençaki babi attention soki osali boye biso tokokoka lisusu te et pourtant c'est très important mpona mboka na biso na processus ya exploitation ya biloko wana il faut baindustrialiser Congo tosalaka ta ne fût-ce que la première partie tala ndenge bango basalaka bamontaka baavion awa okomona ndambo ya moteur eutaka na Allemagne oyoka soki lipapu soki eloko boye eutaka na Amérique oyoka eloko boye eutaka na France eloko boye eutaka boye et puis place mosusu basali assemblage
C'est-à-dire, bissoper les lots. Il faut que nous ayons des institutions très fortes pour permettre que dans chaque secteur, nous avons besoin de l'eau. Nous sommes les Bandawana comme ça, les Congolais commencent du travail. Nous avons le cacao, nous avons là-bas Congo. Cacao, nous avons, je crois, la Bandimbo. Cacao, nous avons l'Équateur, nous avons du Korokuna. Mais, nous savons que dans chaque boyauté est un poto. Il faut la produire moko et ça. Nous sommes moko et banda déjà na Congo. On dit tout ça là. Si et que pas na bango ça la produit fini. À ce moment-là, tu peux comprendre et quelque chose va progressivement tu peux influencer la prix là. Puisque maintenant, le corps a toujours distrait, tu le dis comme industrialisation a pris la bissoté. Yango wana va continuer à faire kozwa kandenge wana et puis ils vont tout faire et puis tokotika la kaka na cycle wana. On ne peut pas comprendre la technique ya batu wana tant que va s'installer dans la biso. Je crois dans contexte où tu as na Kivu kuna. Prenons une industrie et ça là le travail na niveau moko boy et puis ekokende à ce moment-là pour profiter d'abord de réussite va faire la tendance de donc quand ndenge bango bazo se partager le salaire je crois que biso ba congolais avec des institutions fortes pour recoter ta place le local industrie et communication et ça n'a pas beaucoup à l'étranger et pourtant Congo il fallait tout jouer réellement comme nous na katiwan tous un problème il y a électrification en Moka mais tous un cuivre ça conducteur et électricité. Pourquoi ne pas ouvrir dans l'industrie pour faire la fil de fer, dans la fil électrique, et pas un abysse, même à un certain stade, la production à ce moment-là, et qu'on vient de l'abysse, donc je pense que dans le débat de développement, et qu'on permettre tout de s'ouvrir, même de côté, ça va être la politicien, et puis, nous sommes au Togo là. Mais une question, on a retrouvé que ça a été peut-être. Merci, papa Alex. Na moine ka Autriche kaya na ya interrogation vraiment. Parce que conclusion na nyonso oyo na lingana kota na section oyo suka. Nyonso teti yango meto kotombola ngo poto kota na détail peut-être la même chose la section sur suka to kenwa kama bele tombolo sidérurgie, métallurgie, raffinerie, centrifuge de to kana pande ko mandamawa. Comme ça, tant on a accosté ça, tout le monde a bandé connaissance avec le macaronnier na kopé sa introduction ya, otoye ba comment to balancer les situations. De commandement wayo olobini nguna. Ya solo mbuta zambwana vraiment mission ayo ezali mission mo vraiment na pana na oyo na bima tika kota na beta ya ngape moi c'était. Ben asuka awa yo le big no, da silisi ko ba presque mieux surtout aux ko ko le papa. Non za contre na mo. Nous avons côté à conscience. Nous avons côté techniquement, makamuto à la sidérurgie, makamuto non au tebamate. Nous avons tout le magasin peuple congolais, conscience à peuple congolais et ça là au makambo autour de l'annexe autour le bas et ça là ce qui conscience et ça n'a rien été et ça li mamamiki. La seule entre parenthèses qui place wana pour nous non beloko moko ndeko mola benga ato solanaye abina de commandant wa ndeni pourquoi ateke non il dépêche ba ko solana na PPD pombo ke tampora ngapi te yebi da na ndinga ta bina ke master na emuka benga kiye ayibisi ni wana bulo siko master ne siko c'est comment discuter master na azo ba non comment le bana il dépêche ba no sakana pe pasanga na PPD. Tant que ce que tu regardes, bon, je crois que je vais me dire et éviter quelque chose de masque dans le but à bouder les caméras. Masque à bouder pourquoi? Ce qui nous a la chose à dire beaucoup oui, il dépend ça commence à bassoler là dans nos compromis. Mais est-ce qu'il y a dit que nous ils ont encore été que nos Kabila Mtaza au sommet et ça partout. Nous must be oh, c'est vrai. Donc nous pas pas de petit psycho éviter que non. Maintenant, bah, douane bah entreprise américaine, ils ont un boka bapaya. Il a dit qu'on est bah éviter. Bon, pour le moment, non, Kabila va m'paya. Mais, nous, il y a cessé, d'où bah il a monté. Quand on a expliqué, on m'a dit, oh, les gens là, dit, ils ont mis la route, on a parlé, quand tu fais boda. Si quoi,
yanke moko ye adiki no pe ma na salon ngana pe ma mo ya chambre yo ndima ya basolongo yemi la bi ozanga raison la bi non mon cher avant kambolo ba foyo kanano pourquoi on ça nengwana donc makambo eza makambo te ko nomba négocier il peut ça ko négocier soki zela ikino ndeko wana accompagner bon wana eza entre parties pour nakota misoji mais na kati ya masolo oyo papa na biso oyo tie eza bisolo moko mutuya parce que le peuple congolais déjà azali éveillé peuple congolais aza so peuple congolais akalate là azobeta le sako mingi na moto azaki idéologie akokata musique awana poto surtout omoni ke bakata musique na bakata bakambo d'église peuple congolais azonga na temps awano comprendre mboka nini nikozala donc nous avons remercié le Cambodge côté wana yango azomona ke na mission na oyo ezosala ke likambo ya conscience soki conscience na ndenge ndeko bo autoloba awa makanisi makambo to ndeko na Alex alobi kosala mabien ndeko Alex alobi makambo ya gudiri ba saki na compagnie na gudiri mais tant na tombé na vacances awa na regretaki biso na gudiri ko sa musa zo dame o dame salaire de ba futation de 15 dans les 30 talambo donc on a parlé donc de santé pour que non au salaka donc on va continuer la bien on a maladie moi on a malade on a bien traité mais le bateau là qui le on écoute en masse tout bazar bazo donc bazo lela hein directeur déjà à goudra ya milo na bureau na Yoruba na tout le salaire na bon na ko bango tu na regretter là dit oh salaire non mais là l'écran là ali de petit boulot de ça pour aider biso tu vois mais quand on va tu zo pas au directeur na ko ba ko ta bureau na été mais lui na kiba azo banga na bureau na ye yango azo ba ndeko Alexis oui il a été déjà bien tout à l'obit je faut mais ce n'est pas le moment peut-être que nous ndeko Zambo albaki avant que peut-être tout ça pas ba bana biso ba ko ya sima peut-être bon on relève voilà mais biso là donc vraiment tout la sabon peut être nzela mais nzela ya bien tout ba na parler na biso parce que normalement to ba suko musika que non na yebi soki ndeko Alexis bien ndeko ya baki boso que moi s'adapter kaka makambo azomona na kati ndako excusez-moi la fille déjà ba maman musuku ba tata musuku mona achele théâtre mona yeba que ayeba azokoni makambo ya ba théâtre mais tout là tout ça awa ba famille bonne o ezali que no moi ne pela bozo pela buku pela fana kwa mo batanga aneka ba buku na edite ngapa ya ngode sama na ngote mais na edite peut-être ba fait ça la marque donc nazo ba ça ça de kambo ya conscience bana biso oyo bazotala awa to forcé bango ngala na moya na ngai jour ye akokota na compagnie na elongo oyo azosala na bedrive jour anga mpe bakanga malete na ye mpe na yakini parce que ya kosala ndenge azosala te nga abimaka 6 heures ya kobima heure wana te donc eza baexemple oyo tokokopesa peut-être na bana so mpo tita bazwa abenene na ngai natesa susu eloko moko boye mpo nini oyo tokima ngai eloko na ngai aloba awa toza wana bana poto omona bana biso bazotinda babaki kosala misala ya basport nasi ndenge moko alobaki yango ya misala ya basport misala ezanga ntina ya bango bana bakenda babulo moko batanga batiki moko ya bien mais pourquoi biso baparent oyo toza censé ya koédike bana biso mpe keno basala mpo lobilobi bakende kobongisa bamboka wana pourquoi tosala bango te mais soki tozoka kaka keno toujours bon c'est conscience à biso bana biso parce que biso déjà peut-être vraiment tokoyoba keno na situation ya biso peut-être bon misu bali baresi mais toza la plupart du monde misu toza l'échec tokomi kala kebakeba kaka oyo bibekaka mie mais oyo bibeka bandenge bazobiba bavacance ake côté donc ça inquiété comment difficile pour que les vacances il faut que kaka moto ofana na ndako ne mais pour que na okofana vacances na hôtel eza difficile parce que na biso mais omona baminde tofanda na bango azoki les vacances akokonze master te mpe efana epai na ya akozwa hotel na ye akela mde master na visite mais biso nakaka ba ndeko nde naza bakote ya mia mende nafana mwa 2 jours epai na yo mais pourquoi foto kozala baida marke wana c'est parce que baconscience na biso foto boye kobongisa yango vis-à-vis ya basituation oyo toye kokuta awa mpo ejo tokoinvesti na mboka na biso mais le fait que biso tozokokana na yango te bakoteka biso baminere ndenge mama na biso moko alobaki ya mwasi awa ke badiplome kuna batanga bakuna badiplome mosusu eye awa diplome awa ebakisemi ile information soso elokudira yanko na mboka na biso awa lwambo ezokota awa meme motu oyo aza na passeport hollandais lwango ezokota kala te
Donc soki asali kaka faute moko mokie akobeta 1 mois na prison et puis bakotala ndenge bakoki kostrade na mboka na ye. Donc ozolandela passeport mais osali faute moko boye touf bakokanga yo kobeta 1 mois na prison parce que oza étranger lelo bavota yango te mais ozokota déjà bapardon ko apatoi déjà eza majoritaire donc ça dit que bakoadopte loi wana sikoyo nazotala sikoyo naza futur ekozala ndenge mpe na biso bato botaka keno o nga aza olande nga aza boye alors c'est soso bamboka na biso tozobongisa yango te ezokuya ozopika mpo bazobonga bayebaki bofula bafikise kote na poto awa tokosali mpo torekometala bacombatant tozalaka awa tozomarche peut-être 10 personnes mais tozomarche ba1000 ba2000 mpona nini mpona bakati accès ya musique wana bakati baaccès peut-être ya béglise moko apona mpe mezala kodirige biso awa donc batie mingi kati tuko conscience ezongi donc j'espère que mbuta na ngai monsieur oza kitoko mingi mais totelema na kambo ya kovaloriser conscience soki tovaloriser conscience ya chacun na biso biso mona awa baparent to bana koyesa ya peti na biso bazwi chance ya kotanga na mindele oyo biso tolaki tozwi chance ya kotanga na bango te to bana kosensibiliser bango. J'espère que tokoma na opinion oyo ninge ya minela kauchu babilo ebele na Congo wana tolobike mwana mboka wana yango basala yango masolo awa bakauchu bapemba njoko bima bakobate bima banini bima ezobima kaka mais biso tozoprofite na rien parce que toza bazobate ndenge ndeko loba oyo keno babukokiste banini non nani na base le cela bukokiste oyo bakoma nzambe eza problème nde ya conscience mpo bato mpe génération ndenge na yokaka pizo keno ezalaki kaka soki 10 bato intellectuel nayebi te à l'époque yabe seulement 10 intellectuels mais lelo oyo nasi toya ba 10 intellectuel te mais toaso bamilliard sikoyo tosali nini mpo na 10 bakokaki te boyo tokoki bamilliard baintellectuel badoctorat bagologogogi babikabi donc nayebi te sikoyo bato wana eza nde conscience nde ya bato wana moto okola exemple moto okola mende naotolanda ye dernièrement awa tala makambo alobi yo kokasi conscience ya mende te makambo ye mo makambo azoba conscience na azomona mpe kalobi vérité je ne sais pas donc conscience na ye azomona azokosa na ye mais azoloba na ye donc j'espère que donc eza nango makambo to bete congolais soko azwisi conscience bongisi conscience na ye to se développer plus vite possible. Mais le fait que l'homme doit la sortir à la place à la bas ah là on a vu donc il faut la petit mot la bandai petit mot la kitambo petit mot côté donc dans les plus là on va faire au bout pendant 32 ans il y a roulé ta ma puta vous maman moi la boudé ma puta là ni kaka tchatche côté ma igogo stocking je ne sais pas donc voilà génération photo bon voilà mentalité là le wana donc on m'a dit non on a donné c'est moi ba bien de ba pièce ya ba ya farine se dit tola tabado ba farine kuna bakini mutuboka bisa yo file na mais ndenge bula wa bo mawadro mais ça dit pas formé ce que tola tabati je sais pas moi ko de la ba tola tabati fois banina ba farine ba saga farine tu vois mais pour la tawole le mo bule mais na to monde ba ndeko mo ko bima awa ba biso idéologie ya babilamba ya biso soki torenesi babiloko wana tuko j'espère que non ekosala biso bien alors papa na ngai vraiment nazosoma loba ya nini vraiment émission eza kitoko mais totelema na bulu ya conscience oyo elo bien ekoyela bien kitoko.
biso te o aye undima biso te o topesi rezo na musée topesi rezo na musée bolibere bolibere Merci makamamende utukulu pa yepa zaki ministre hydrocarbure makamutari ba minere o pandaki aruta na domaine moko rien à voir na ba biloko mais si demande papa DSP asenyi maloba avant na changer sujet o to ke na uti na conclusion ndeko DSP na pese maloba na yo lokolo senyi ya. Merci papa na biso Zambwana na intervention bandeko na banzi ngala za kotuna bandeko oyo tozali na bango o bazali kolanda tozali kolela mindele bazali koyiba o etali nkita na biso bango moko bazali komona pe bango moko bazali koyiba na tango bango basepeli bayebisa biso eloko ezali boye bakoyebisa biso na tango yango pe bakopesa prix na bango bakosomba yango sikoyo biso bakongolais lokola mbuta Zambwana tokosala nini au lieu que mindele ba découvrir yango biso to luka to sala makasi to banda ko découvrir ba minéraux o ezali na kati na mboka na biso to découvrir yango biso moko pe to yeba utilité na yango to yeba ko développer na ba minéraux wana tango mindele bakoya nde to kopesa bango prix mais biso to yebi yango te bango baye ba moni yango bazui yango et puis baye koyebisa biso ke ezali eloko boye na yebite ndana koyebisa biso coltan toyebaki yango déjà avant que bango balakisa biso te ou bien toyebaki yango alors toko développer te mais tozolo baka baza koyiba biso bon to stopper to pesa bango te biso to développer na eloko oyo bango bazali kozona kati na mboka na biso ndeko nanga mandama watangi makamba ba bilamba bon bilamba babanda kosala yango ti sikoyo to développer na yango oyo bakoko na biso soit oyo biso ba congolais tozali kosala soki tozosala yango tozosala ngo na ba machine banani ba créer ba machine wana ba congolais to bango alors to banda pe ko créer biso moko bandeko balobaki ba chinois mais ba chinois ndeko na biso okito azali na nzela ya singa alobaki ke ba chinois tozalaki ndenge mona ba chinois mais c'est faux tozalaki ndenge mona ba chinois te ba chinois biso tozalaki ndenge mona ba chinois l'air ba chinois baza ko créer na Congo babana ko créer na banzi ndeko na biso oyo akoti vraiment na bokebi nyonso to papa Mayamba na ebite na pesa nanu bino maloba soki ezali papa na biso mbuta za mwa déjà débat oyo ezali ngana lingi ba congolais oyo bakoloba ke non biso toyebaki ba minéraux wana tolakisi mindele bakomi ko profiter na yango ou bien ba mindele mutu balakisi biso soki biso toyebaki profit na biso na ba minéraux wana to créer na yango to inventer na yango nini wana pezali eloko ya malamu mbuta Zambwana o tokoki ko pasola mpoke ngana zongisi na nga maloba tango na biso ezali tokoba na masolo na biso. Merci. Merci papa Mayamba. Kuna avana kelepa ya mama Mize na ko éviter pende Jean-Jacques Mukoko mtakotaki azo mreaction na line po azalaki na masolo na sima na ye ya mwana mwa bruit eyaki. Mais avant to ko ba papa DSP a contribution na rai ya sika
raya ngo bandeko pardon ba mise to kozongela yo po ndeko telefone akoto biso zona maloba po na ba unité nous ako utiliser kona comme ça tokoba ndeko na telefone ya 48 zona maloba so 49 na ebuté ce qui est linga papa ezali yo papa na ngai na numéro ya 55 na suka koba. Ok, merci Zangai papa Bokenso. Na pesina no batini so mbote mingi. Malgré na okala mbote na malade na ngame na randabino. Alors na lingina na répondre na papa na biso DSV. Papa DSV malambi batu mingi ona nde bazoloba. Oyo na limeki na loba na kanisa basiba lobi bo silisinyoso. Na kozonga mwana kika ka papa na nga DSV omoni toza ba papa na bana yo toza na bana na kanisa so zonga na bana basa kokola bakuti ba klasi bazokende kosilisa na baote baza na bana te bautaki na bafamille oyo eza na bana mwana na mwana aza na niveau intellectuel na ye seke mwana na mwana aza na place oyo ye akosuka et na niveau nzambe apesa biso nyonso bato ya mokili motu na motu aza na niveau na ye epuis na niveau nyonso ya motu wana aza nécessaire na kati ya société. Cela veut dire badécouverte ya baminéraux banini tout ça eza kaka te ke biso tozala nango todécouvrir yango bapesi biso yango déjà mais baoyo bapesi bango te bango bazala na besoin badécouvrir motu moko okosala misala nyonso te eza badon ya nzambe ndenge apesaka mutu na mutu mboka na mboka mayele ndenge atiaka na mutu ya mutu na mutu na mboka na mboka nautali kolanda lisusu avant na oyo te olobaki tokolia sardine tobwaki linzambwa sashi mutu akolokota biloko wana nyonso eza nécessaire. Nga nalobaka toujours bana na intervenaka na ba émission oyo d'abord nano état de droit na mboka na bino soki ezotambola malamu te jamais bamakambo mpe ekoki kotambola malamu jamais te bokoki mpe kodécouvrir parce que ezokende bien te ndeko moko autaki koloba na Angola bato mayele bayalaka te bazoluta Congo bazokende kosala kuna me na moya lelo oyo baza lisu na besoin na bango te so baza lisu na besoin na bango te pourquoi batindi bato na bango na baklasse mboka ezotambola mwa malamu depuis baguerre esila ezalaka te na Angola na bato bauti Angola nde toyokaka alors baozala na besoin na biso te biso tina moya lelo oyo naza koyebisa yo bato ya mayele bazali ebele de le point que akoma makutu mboka wana parce que mboka ezotambola malamu te alors eza vraiment pasi mpo moto atambola na kati ya mboka oyo eza malamu te okoki kosala eloko moko te oza na ide ya die bakonzi oyo baza likolo kuna bakoboma yo papa na biso azopesa émission zarmona lelo mpe soki état de droit ekoti mboka wana eza malamu na ndenge mpe eke papa na biso wana kovanda na États-Unis mpona ebele ya yebi baémission tolekisaka awa bato ya Congo mpe balandaka biso je crois que bakoloba bobengela biso papa wana place na ye ezali awa akoki kocontrôle biso biloko oyo ye ayebi bavaleur nango bakoki kosala mais mpe na ngai nakoki kolobaka bo mboka wana daye biloko wana toyebi yango te toza mpe na besoin nango te soki peuple de trois côté mpo mboka wana nano etelema ekende nano bien bokangi nano bafrontière nano nyonso bango motu bakoya koluka bino na ntango bazoluka bino bango motu bakobondela bino parce biso tokosala yango eloko te mpo toyebi yango mpe te tosalaka mpe batelefone te tosalaka banini te na ntango bakoya kobondela bino bakoloba bon neti boboya okope société na kati ya mboka na bino kaka alors tokosala yango awa bacondition mpe ezala bacondition wana soki ekomi kokoma wana bomino te mboka ebandi komata mboka ebandi kotongama
balobaki likambo bachinois awa bachinois mpe bazalai na pasi mais lokola biso mpe nayebi te nakoki koloba eloko ngo nga nayebi te te mais eloko nayebi bien te bachinois kote leka Mao Tse-tung babanda kovivre basali na babilanga banini baloso bani bakomi kolia kaka babiloko na bango ti mpe baya kobima naza awa nasali na basosiété mingi mpe na société oyo nautaki kosala na sina longo eza place moko ke ya métal bazalaki bapremier oyo basomba biloko ya batrain mais eloko nini basalaki bazoya bazokanga bafoto bamashine na biso wana nyonso bazokanga bafoto après 10 ans na mwa lelo tozoloba basombaka su te bakoma kosala yango epai na bango mpo nini batindi bana na baklase bango moo mpe batangi bakomi mayele biso bana bazali mayele biso toza ebele oyo baza mayele mais tokozonga na mboka te parce que mboka ezotambola eza mokili le problème est là en tout cas nasuki wana eboto eboto bandeko na naza na bandeko mibale oyo naza koinvite vraiment pardon mingi nasengi bolingisi bazonga ezali ndeko N Kanangwe na ndeko Mukoko Jean-Jacques bowumelaki mingi awa botikaki kozwa maloba te parce que toza kosala nanu tour ya bandeko baza na telefone ndenge wana système esalemaka mpo bandeko bazala na telefone baizaka baunité na bango topesa bango maloba donc vraiment naza na besoin ndeko N Kanangwe na papa Mukoko Jean-Jacques pardon so boyi kozonga ndeko DSP kodisa bango à n'importe quel mwana kopesa yo maloba alors toke mbango mwa bandeko ebele baya na kati ya ligne awa na kati ya studio balingi mpe kaka koloba baza na maloba mais section moko na il faut na intervenir parce que ndeko DSV a soulevé yango naza ko se sentir coupable soki na ko participer yango te parce que naza na expérience na musala na côté wana na makamatali ba surface mining qui est terme à code de minerais na Congo eza penza bien te il faut tout ça on a mot anglais surface mining et l'ingénieur va être trop de conditions et ya kapona ko benda ba minerais ya liboso minerais nyonso mabele nyonso soki botomboli yango e benga makom ezwaka statut ya réserve soki ba minerais botimoli yango na babele zelo ya pamba poussière ya pamba réserve wana soki ebimi ezwi valeur économique immédiatement ça dépend ya nature ya pièce wana to mabele wana botimoli il faut écouter na ba banque aux spécialisé na produit wana kaka par exemple zinc bakui babanani ekoza na banque mobo ezana ba pesa ba crédit pour na produit wana kaka il faut yeba ba koteka wana combien pour pe a récupérer ba intérêt na yena kati net diamant ba Kimberley Afrique du Sud ba toujours en charge de peu importe aux na monde soko bimisa ki ba diamant aux obligé au travail na Kimberley Afrique du Sud donc ba bloka boye pourquoi batira kaboye parce que banque a attiré attention na ye a pesibino a ko forcer yo bien sûr aux wa crédit pour ba ko va évaluer équité ya produit wana chimna ne minéral de ba extraction nango combien de mbongo bimisa ki ba ko yela pe ko balancer alors ba biloko kaboye il y a des législateurs ba ya kawana na tango kota na facteur économique biso za ko ba produit ka brut ndenge boti ko ba bio bande ko nyonso vraiment na moni mabe na mayere na bino oyo ngana zobe en sous conférence mais comme symposium sur les minéraux le petit mayele ebele pour dire que ba poussière ebele ba mindele bazo benda kaka ba tubitozo yeba te ba poussière za na valeur ni voilà pourquoi ndeko Alex aye ko loba ete keba so ito ya ba sidérurgie na biso linyo ba kitoko iko tokisa ba poussière oyo to bendi ba produire na kati so baza na besoin cuivre to yebi ke bazo tekela bazo soma ni cuivre mais ce n'est pas que ba poussière na biso ekenda kaka voilà pourquoi métallurgie sidérurgie et comme ko ya na clé oyo biso na Congo to wela to za na ba raffinerie ya biso ngo bendi pétrole to za na besoin pétrole brut le kana mwanda teke na océan te il faut zonga d'abord na kati ya mabele biso na onshore ba benga ho to traiter to raffiner yango et puis to bana ko peser sur ba hydrocarbures eza ko moko na ba produits nyonso minéraux na Congo to ba été environnement pollution ba code nyonso il faut ça pénaliser c'est comme ça le gouvernement congolais a tiré pris sur base à produits minéraux mais il y a aussi des pénalties qu'il faut faire payer ba compagnie majeure au ba ko benda pollution ba ta village ba ko déclarer que depuis boya ki a to comme ko bela ba cancer ba koso ces compagnies doivent aussi être pénalisées mbongo pesa ko kota l'état donc business ba minéraux pardon na tombo yango ka lobby na section ya valeur minérale mais en réalité ce qui to bien au surface mining il faut que être
ba code ba législateur ba to bazali ba na sala droit civil metant ba silisi to bendi ba na section ba minéré kaka ba za spécialiste na côté sur la législateur mais nous avons des législateurs na parlement et baza ko s'intéresser na ba biloko te parce baza pe spécialiste kuna que voilà le Congo to za ko perdre ba mbongo ebele na ba minéré kaka te mais même ba pénalité ba minéré abandonné ba mine abandonné za ka pénaliser biloko ebele to za ko zanga gouvernement na biso facteur à contrôler ba minéré ko contrôler ba investisseur to za na ngote peuple na biso pe na côté ba autochtone na ba village na biso il y a trop de choses to za ko zangela et za droit na bango ya ba compagnie oyo ba exploiter ba minéré ba supporter ba école locale ba hôpitaux ba environnement ba maladie ba affaires sociales za ka te ko l'état asala ngo yo za ko exploiter ba minéré ba or na biso awana Ituri environnement na Ituri oza en charge pe ya kozwa affaires sociales na bango voilà section oyo yango na lingi to progresser ko développer mais merci na bande ko boza ko ta ba idée ndenge na ndenge to sala tour abatinyo soza na kati awa papa desfe apande ko kanangwe na papa mukoko soyi ba koti ko zongisa bango nde to garder kaka ba toza na kati awa comme ça to kena ko zonde ko téléphone 33 soki yom to utai ko loba alors to keni pa mama mise comme ça to na sala ka tour na masolo na kati awa et votre papa ça m'a zo kanga papa 100% moi oui papa na qui passage moko melanga na pesa moi éclaircissement moko boy c'est vrai normalement faut à la collaboration là ba mindele parce que to comme na la situation moko déjà uta nango kala que ba biloko mususu biso to ko salela ngote ba onde ba yebi ko salela yango to ça peut-être na besoin na ngote ba onde ba na besoin nango mais là exemple pour amikem ke na repesa pour la minute to collaborer bien sûr pour les athées papa Zambouana et ça là na kati ya pays oyo bengaka Éthiopie to tangaka na ba tumoko ba uta bana ba uta kuna to sola la biso to sola to salka to sola anga mboka na liaka eloko tena pe na mboka na ngai na liaka eloko boye ola kisaye mayebo bayebi te ola kisaba ngo boye bayebi te ali ba yebi na Éthiopie eza la place moko ba liaka même pas mbisi alors que bato ba ko fana na bord de la mer ba fana la pembeni ya mai ba liaka pisite eza ekila ba liaka mayebo te eza ekila ba liaka bote eza ekila soki sikoyo moto moko yo na mboka ba liaka mayebo okuti mayebo na mboka wana okene ko piye tout simplement mayebo to ko luka osomba yango na mbongo bango pe ba bénéficier na eloko zo manakata mabeli na bango. C'est ça le problème na biso to za na ona kati Afrique. Oui, to yebi ko sala biso kwa mundela zo luka te. Mais est-ce que to permettre bango ba ya ko piller pour bango ba sala les tout simplement ça pillage akoya asa besoin pétrole. Biso peut dans la mituka biso tambola na pétrole kati Afrique. Mais au moins à resomba pétrole il y a li ko explorer ba machine ya ko sala pétrole et ko te pa na ye ba ingénieur ba ko sala lango ba ingénieur ya mine ba sala machine wala fa ba sala kaka bango ba mindeni ba o ko mola ba tumwini ba tika kaka ba ouvrier simple na kati ya na ba exploitation ya pétrole wana après prix ya pétrole siko ko dépendre kaka na bango ko somba pétrole ni surtout ko dépendre na bango quantité moko boye kozala ya bango bazwaka yango sans kofuta mpona nini parce que bamachine eyaka parce que boye main d'œuvre boye na boye baingénieur na bango bafutaka bango te boye na boye na boye bokotikala na combien tokoma komona kosomba essence ya biso moko na Afrique mais africain somba essence atia na kata voiture na ye ekoma baproblème mundele awa kosomba ngo ndeya osomba nguba atie na poche mais papa Zambouana mboka yango ya mokili yango tozalaka ndeni mokili yango koma tozalaka ndenge nini na baexemple ya bongo eloko ezali wana baba na kosomba yango bakosomba toujours bakotika kosomba yango mais ezala te qu'on dirait eloko moko ya bango biso siko tosalelaka yango na Afrique ka po totindelaka bango totikalaka tokufaka nzala nazongisima aloba. Merci maman Mise tokeye pa papa Okito oyebisa biso est-ce que papa Okito naza suko mona yete na baza nazoke na bato bakota yo kala ndeko yoka na kopesa maloba est-ce que CIG engage plus de 500 travailleurs bon monite que soto na minéraux pe toza ko exploiter pe ba raffiner na ko na sidérurgie et ko pesa biso pe ba travail ebele pourquoi chômage na Congo quand nous avons des exploitants ya ba minéraux ba kwa ko extraire na Congo ba sala biso ba industrie ba na biso pa sala na bango ndeko yoka olobi nini.
D'autres, en fait, on a eu tout à l'heure, si j'ai mal été très important, on a eu tout soulevé, on a fait, ok, il parle de soulever les gens qui prennent, est-ce que vous auriez vous sommes dans le truc comme ça. Pas mal de choses. D'abord, nous faire une réalité que le bas, et qu'on ait conscience. Parce que, tout ça, on va gouverner, tout ça, ceux qui m'ont d'avis pour organiser, le fisc d'un projet, et il va valable pour la construction, moka et à peuple, et c'est la meilleure des choses, c'est ça, là, la sidérurgie, la bloc, on dit que la bande qui a blessé, que l'on précipite, la bloc de boulot, mais au fond, suivi pesé. Et puis, tout l'engagement de raffinerie, la bloc, on est mis. Et ça veut dire que le projet peut avoir la vision de la politicien. C'est d'ailleurs la vision de fait que, ah, tout ça, le projet de tout ça, pour oublier tout le monde comme bradé, comme d'habitude. Et nous, dans le bradé, nous, quand nous avons le pouvoir, avant qui s'en fout. Ça, la même chose. Et elle dit, ah, si on a péché dans le coup, on a le coup. A péché dans le coup. Et ça va valeur, nous faisons une nouvelle chose. Et puis, tu veux tourner. Mais le papa ne veut pas aller. Ce qui ne veut pas nous l'amener, peut te tourner. Les banques intellectuelles vont partout. Même si les États-Unis écoutent à bien gérer la salle avec la grande entreprise nucléaire, des trucs comme ça. Mais ce qui ne veut pas organiser, d'accord, on va causer là. Tu veux savoir l'œuvre sans valeur. Mais ce qui ne veut pas tourner, mais il celui qui veut que ça, il faut le brader, on est toujours pour battre la vente. Parce qu'ils allaient poser l'organisation. Et puis, il y a un problème, il y a Congo, c'est que la nuit d'abord, il y a africain, il faut d'Africain, tout ça là, on peut retirer le nez, peut-être dans le projet, que ça, pour la produire Afrique. Parce que du second, tu peux dans Angola, je vais se lancer dans le voie. Mais est-ce que tu vas prêt à travailler en Angola dans la sensuelle? Le là, Angola, comme il mettre un abysso. C'est sûr que la nuit, on connaît des années, on connaît des négligés, matière première est value partout, valeur, tu veux dire en été, valeur en abélé, tu veux dire en été, c'est qui fait que nous avons bradé, nous avons observé que par les autres valeurs, avec la personne qui est dans le salon, là, je suis là, ça va contraire, mais bon, la retourner bâton, bâton, si la retourner la première fois, c'est quand même été. Vous savez, on va la hâte. Pavé au Chinois pour retirer la haute pavé. Mais est-ce que pavé, nous sommes retirés en haute? On comme on a vu que pavé tout dans le temps. Tous ces cas va manquer d'organisation. Conscience n'a pas fait ça là. Il veut que côté de spiritualité, pour papa et mère de voir ça pour changer le sous. Alors, pour les autres, si vous pas dans la conscience, il y a une question de maturité dans le sous. Est-ce que nous avons fait ça toujours le plus avec les autorités, on peut faire un peu ça, pour qu'on ait fait ça. L'organisation est au niveau militaire, comme la première. Je ne peux pas dire que avec le temps, toujours le pouvoir, est-ce que nous sommes transformés? Mais il y a une communication. Ceux qui sont industrialisés, c'est qu'on peut transformer. Parce que tout est de prendre l'industrie. Et si vous n'avez pas d'appeler les choses industrialisées, vous pouvez être capable de retransformer et mettre de mon côté. Si vous avez obligé pour soldats, on va tout dans et puis, c'est que tu veux des milliers de gens qui là. Et au moins, un président, il peut compter à peine, il peut rappeler aux gens, c'est le soir qu'on a combien de milliards. Mais tout ça, c'est la meilleure du travail dans le monde. C'est la meilleure du projet. C'est le meilleur du milliard. Donc, oh, dans l'Inde. Donc, tout ça, au moins, que même on est mêlé avec Pia, bien sûr, dans ce monde. Mais on est sur des pieds pour nous mettre sur ça. C'est trop. Si vous voulez, il y a un contrat, il y a un travail en boca. Non. Parce que le terrain va compte privé. Les autres privés se retrouvent toujours ici en Europe. Et puis là, il n'y a rien. On crée d'emploi en Inde. Il est tout ça la rade, là. Merci, merci. Despe mwana muyanzi nazana question pana yo avec pétrole oyo balimba benda na mai ndome na bandu ndo bashino bazako ya. Soki toiko za na raffinerie na biso wana petrol brut nyonso to kamuni yango to bimisi bana nyonso ba hydrocarbure e bimaka wana. Est-ce que oza komona teke eko créer pe misala na bandundu avant que pétrole yango eke na ka brut ti na boma kuna et puis eke na masua et puis biso moko bana Congo to tikali pe na raffinerie moko te lokole zo lezaka na muanda kuna olobi nini na banzi mbuta zambwana ezaka les mêmes réponses on a pesa kiliboso deke na banzi bandeko misusu tango misusu ki na sengi maloba deux fois ndeko na moni ndeko na biso odom pamba za ko senga maloba pesa ena na maloba comme ça ngana koloba
pona moni bande ko baza si ye moko odo pampe kuna na mayumbe to yoki ete mwanda nyonso esi ekei na chevron ki e perenko bamende basi bakabiango deja yo yebisanga ye raffinerie ya Sosiro to yokaka na biso esalaka lisusu te baproduit brute nyonso ekoma oke na poto na batanka na bango wana eske bino bandeko na biso bayombe kuna bato boyebaki navigation kuna ya bina RVA na bino na CMZ bakapitaine baofficier nyonso na de ndeko odon bozali wapi pour ne pas dire que to monter pe force navale na biso e contrôler la côtière ya Mwanda ya mangrove nyonso wana de façon que pétrole nyonso ekobima na mabulu na biso nyonso kuna na mayumbe il faut la traiter d'abord na kati ya Congo na ba raffinerie na biso pe bana ya mayumbe bazo pe musala pona nini bandeko na biso yombe botikeli perenko na ba mende baya kokaba mabele ya bakoko na biso et vous ne dites rien là-bas ndeko odon. Merci l'impresario bien émission za yo pour l'andara papa d'espérer soit comédie au PC maloba po papa yo kauto de beloko moins important sur l'andaki tout tantôt nous faisons une idée bien quoi développer na papa yo ka lobaki ya ko yaka maman akomi pesa nga maloba fait émission na ya ozela tout. Merci vieux question tuni eza malamu mais makami papa yo ka lobi et kininga déjà pour alobi makamzu za bien wana woni bikambu ya connaissance na conscience ba bagage oyo za nango bien bato pe baza sur place baza na yango connaissance yo za nango sur makambo pe ebito lolo bato pe baza sur place na gouvernement baza na yango mais to comme na problème oza ko kabola bino mibale avant na koma na réponse na pour la question na question là il dit que question ya conscience ça dit que yo za na conscience pour na mboka na yo ozomona ke likambo ko sala mandingo ati olobi mais bango baza na conscience ça veut dire que bana on a conscience mais bana tanai ça veut dire que balingi ba sala iloko oyo zo détruire mboka mais bon ba sali yango pour l'intérêt na bango moko c'est ça les problèmes oyo zo différencier bino mbale parce que mboka munene ba ko jamais ko engager mutu place à côté siko soki na komi na réponse ya question oyo tuninga na ko répondre donc pour tout ni biso bana ya matadi bis ngai muyombe mais na ko biso papa déjà député ou akoyi koloba makambo wana ngana poni mususu bachelinga mususu ngai mwana mayombe na okide kosala nini pona convaincre bato wana yango moni na réponse na peso to kozonga na likambo ya mboka ikolo omoni mama mizaba yelo mongeza bien avant papa yoka ya koloba ya likambo ya coopération papa desfa tout na question mongeza bien écart oyo ekoma ya biso na mindele ezali déjà mulai nayebi ke bato oyo akocontredire nga problème te me naloba selon nga écart wana ekomi mulai l'impresario mpona kokanga gap wana ekomi pasi ndele akomi na niveau susu ya diamant te akomi na niveau ya kodécouvrir baminere mosusu oyo ekoki kosala quelque chose tandis que biso bano tokomi kocrée même eloko moko te mpona diamant oyo ezalaki eloko akala tomesana nango lelo biso so akombo mosusu awa na ndenge oyo bokebi mpe émission mingi soki motu oza na okasi olingi olanda kuna eti waya kolemba ozoyoka makambo te ozokotanga na matoi bakombo ya minere oyo etangaki babandi kodécouvrir yango na Congo avant nanu Congo nakoma na niveau ya kokanga minere wana yeba soki esalaka nini diamant nanu tomaîtrise yango kutu te or kutu biso tobatisa yango kaka babijou osali babage na yo esuki wana ese mundele aza kotia yango na baplace mosusu oyo ezali riche ezali nanu ezali na importance moko boye yo koyeba teke or ekotaki wana ozomona biso tosali nga asali mécanique générale nayebi différence entre acier na fonte ozo comprendre mais motu mosusu akoyeba yango te ozo comprendre mais sikoyo yongo lobi yo caoutchouc kutu esila ngala mais so ovani etidi ya caoutchouc nango tovandisi yango tokoma na or toke na diamant toke na makambo ebele cetadire ke ekomi mbili na mbili na yango nakosusa na eloko d'impresario machine oyo edetectaka ke minere tel ebotani ke place tel eloko boye ezali ozomona ke mindele moto azoya nango donc opération wana ya biso na bamindele ezosala ke tokende liboso biso na bango mais sikoyo tanto okende liboso biso na bango nde bango mizi abaki mindele azopie te mindele azopie na ye te papa za mwana ezali le problème eli homme noir congolais même angolais nde ngona angola bazosamba yango danger na diamant mais autre bon avantage na bango yali
mondele aza kotonga aza kotia biloko eza kovanda yango toza komona kineti eloko moko te me oyo mindele bazozwa baanglais eleki ebele koleka meme barichesse oyo mindele baopie bango na oyo baosala bango na tambo mais comme tomoni ke mboka evandi ezotongama makambo mpe ezala bien tokanisi ke yango wana me mindele akabongwa mokolo akotikeli mboka wana oya kotala boye eza lokola batikeli yo testament zwa mbati moko boye na garderobe ok balata yango mai sesila donc biso bakuba noir tolinga mingi toyekola eloko nini mindele asalaki alors venga mpe na kotuna question pourquoi tobonaka kaka congolais moko a créé savante moko abimi États-Unis savant moko abimi na Canada mais tandis que savant na kati ya Congo na abimati le linko bake soki na kupe na mindele ndi nazo connaissance moko bo opa na biso ezangi. Merci beaucoup ya na zo malo. Merci ndeko desima likamaki ndeko odona makambo kitoko siliko loba oyo orapelinga na loba no clairement na côté ya ba minéraux to komi na ta ba isotope ta ba radioactivité to za suna ta ba caoutchouc elekate ba diamante ba ninite kwa cuivre te sikoyo les 5 premiers éléments mokile komi ko travail dur kuna ndeko na téléphone za komona yote kota na yo comme ça ozwa maloba et puis to kokele pa ndeko Alex Kalolo et puis to Mathieu pa ndeko Manda Mawa ndeko na téléphone za komona yote mena pesio maloba. Ndeko na téléphone ba uti okomelanga ke mutu moko na téléphone frère wana to se wana. Bonsoir. Bonsoir. Oui, Isaac Mbalananga Liboso pour intervenir au fait, Nabanda qui Olanda thème, alors intéressé n'a vraiment mingi. Et l'animé qui juste n'a rappelé quelque chose. Est-ce qu'il faut vraiment tout reconnaître que non, en Afrique, la Congolais, tout ça, deuxième pays, en Afrique, où tout ça, la PhD est belé, la doctorat est belé. Donc, Batomaïli na Congo, Bazali, il y a Ebélé. Alors, tout ce qui se passe, il y a un problème, il y a manque d'organisation. Tout ça, centre de recherche scientifique, na Congo, mais le gouvernement ne dépense rien comme budget pour nous soutenir le centre. Alors, il y a juste un problème, il y a mauvaise foi, il y a des politiciens à Bissau. Parce que Batomaïli na Congo, en tout cas, Baza Ebélé. Il y a Ebélé en tout cas. Alors, Babylon connaît le stock exchange pour la santé de minerais na biso. Comment ça quand la stock exchange té malgré les minerais nous opposant nango, mais c'est pas normal. C'est pas normal. Batwana bazawana tout ça, bazawana donc un bon on a bango, bazo té comme minerais, tout ça bazombo on a bango et puis un point très. Donc problème wana est que non manque de conscience. C'est tout ce que vraiment on peut juger en tout cas dans miniteur. Donc ils ont cambouté que non disons qu'on a dit tout ça, mais l'autorité ne dépense rien pour le budget, le centre de recherche, tout ça, pour les bazar à Bango. Donc c'est ça vraiment le Ronangen. Merci, Ndekonanga Likambo Lobby. Je me souviens, Institut de recherche scientifique Moko Zalaka na Royal Wana. Moi, bureau mkekaka, et ce n'est pas suffisant. Photo dans l'Institut de recherche scientifique, nous avons une division ébélée, une section ébélée, une sous-section. Chaque minéraux fait dans la section, et il y a application minute au salon awa na mokili na biso ya Congo. Ndeko desfeza kosenga maloba, to pesana ndeko kalolo et puis na kozongela yo doko yo mokoza na kata masolo, tozaka na temps awa émission eza ko continuer. Ndeko Alex Kalolo na pesio maloba kuna. Merci beaucoup, Ndeko. Le débat se développer. Tout seulement ce que j'ai le débat manquant, mais peut-être que Senga va éviter d'ici la fin de l'émission ou bien prochainement de commencer à recouper ça là, ordre de priorité. Bienvenue dans Kamovu pour le cas. Même intervenant pour la première fois dans le débat, il nous faut des institutions fortes, puisque c'est par là que le pays peut s'industrialiser. Une institution forte, et il y a comme la légitimité incontestable. Puisque la légitimité, on a été ça dans le poids, la carte de la négociation. Ça ne se fait pas du jour au lendemain, au état de l'Orient, il y a ça là, il n'y a pas à non. Et ça, avant d'abord
valeur, la légitimité, il a promis quelque chose et puis avant la souci à ressemble là-haut. Mais accédé à l'information il y a plusieurs années avant mort à Laurent Désiré Kabila. Corée du Sud, bien entendu, dans un qui a besoin, il y a dans la banque Congo. Alors, l'information est connue par le musée Kabila. Kabila le dit, bon, expliquer moi de niveau la ligne exactement dans la vidéo, mais vous ne pouvez pas, quand on a bas Congo, vous installer structure, vous avez dit, et donc on a expliqué jamais que ça donc ils avaient compris déjà que Motu Oyo a besoin de transfert à technologie. Mais industrialisation au Congo, ils ont transfert la technologie en douceur. Mais que ça, les manats bâtiments qu'on va avoir responsable, les gens consciencieux, et non pas voleurs, et non pas bateau d'Amélie. Ils nous ont crié par exemple, il 5 chantiers d'atelier hôpital, ceux qui m'ont mis il y a 50 ans. Mais comment on peut se faire soigner dans un peu partout? Donc, aux hommes, on a dit qu'il y a un, ça ne va pas la mutuelle à date. Donc, maintenant, il faut passer à l'étape où, dans la conscience, les gens qui ont l'amour du pays, les gens qui ont l'amour du peuple, dans la compétence aux gens. Rappelez-vous, les Sud-Africains venaient se faire soigner chez nous au Congo. Mais le nom est comme l'inverse. Les gens, les docteurs congolais, dans les pays étrangers, ils sont appréciés. Mais pourquoi chez nous? C'est le manque d'équipement. C'est le matériel qui manque. Alors, le matériel, on est avec des gens consciencieux. Mais le pétrole, tout ça. Pour la raffinerie. Mais, par exemple, en France, il faut que tu aies un modèle en France. Dans combien c'est pas comment pétrole, combien mais ils ont combien de raffineries à travers la France que l'andaka awa mege basalaka grève marche alors muté obiso tozanango muté ozanangola muté okoki kozala na Nigeria soki bafungoli baraffinerie na baniveau wana ata soki ebimisi produit fini te mais pétrole ebimisaka baproduit ebele peut-être na moko oyo tokokomisa ngo na soki etala biso ça nous profitera aussi beaucoup et puis toko banda ko comprendre puisque toza na bato basalaki bamisala wana baétudiant ki babiloko yango. Le problème c'est que conscience problème ya conscience oyo bozoloba je crois que bandeko baza na raison puisque nazalaki na occasion ya koévoluer na baministère kuna na baministère ya finance et budget tomonaka bamakambo eza na eloko moko bakoyebisa yo ndeko balobi eza secret d'état mais otali boye il n'y a rien de secret d'état omoni kaka toza motu moko moyibi moto aza chef na yo alors alingi kaka makambo oyo kaka ya ndenge ekoleka wana ce qui fait que il faut tobunda mpenza eza ndenge balobaka la guerre de tous les instants mpona koinstaller d'abord pouvoir moko ekozala na conscience qu'il faut développer le pays, qu'il faut industrialiser le pays, alors on va évidemment s'imposer. Et qu'on s'imposer, il faut fonder l'entreprise. Puisque nous, avant, indépendant l'industrie. Pourquoi? Puisque nous étions bleus. C'est-à-dire que dans l'université, on comprend le macam. Mais à partir du moment où on dit qu'on comprend le macam, l'organisation est liée, mais de façon brutale, nous devons bâtir. Alors, transfert, il y a compétence, c'est ça qui déjà bien fait, alors, bloquer tout ça complètement. Mais le lot, c'est ça en mesure quand même. Puisque le besoin est toujours croissant, il y a des bilets que nous avons besoin, et nous avons besoin des propriétés là dessus. Alors, c'est comme de conscience et matique quand même. Le niveau est comme de l'eau. Déjà en mesure vraiment, il y a composé quelque chose. Pour preuve, il fallait installer déjà, sauf la banque pour permettre de faire la pillage, mais de la maman qui a été collée là. Mais dans les autres cas,
bloquer sur la situation Oyo et ça les là sans contrôle. Mais celui qui est parvenu à gagner étape Oyo, il faut te battre. C'est le début du développement du Congo. Mentalité et qu'on saluer à la musique et permettre de la psychologie politique, de la développement en cannabis. Ça devient merci. Merci. Bon libéré, bon libéré.